Tamali Moussa. Tous les sous sur le programme Nabiso. Naba Obayaki l'État. Tout le temps dans Psaume 22, chapitre 12. Ce matin, on a Exode 21 à 17. Ce retour on a Jean 11, 47, 48. Tout on a Jean 11, 47, 48. Sauf tout le temps. Alors, les principaux sacrificateurs et les pharisiens assemblèrent les Sanhédrins et dirent: que ferons-nous? Car cet homme fait beaucoup de miracles. Si nous le laissons faire, tous croient à lui. Et les Romains viendront détruire notre ville et notre nation. Amen. Amen. Nakomba tata mwana pitata mwalimu sana. Papa, tolo walisuna tango tala ngai na pana mpote na lesa bapate no papa. Nazali kabemo. Yo moko yaka na katne sikoyo pete ote ya bana na papa. Tellement makuna ngai lelo na makuna ngai. Pote no sto lo papa ibi tsamba uti to yo to bon to sala na komata ma mwalimu sana. Amen. Na komona tata mwana pitata mwalimu sana. Ntengi tutana kina na libeko na pisom tuyoki banzembo avant to banda programme na biso nzembo to yemba ka to sala kenza mokeleka tuyoki bakora pe yemba mi awa bana Israël banzembo yango bikaka suba mo bayemba ki na tango bazalo kenna bakuba na bomu kuna na pisom tutana ki kozala musika na ngai te po pasi ezali koyela ngai pe moto oyo akoki kosalisa ngai azali te. Tala banzembo toyembi awa yango mpe kaka bana Israel banzembo oyo biso tozoyemba mpona nini? Mpona kokumisa tata Nzambe. Tata Nzambe akolia esengo bakumisa tata Nzambe na koyemba na miziki mpe na bakorali ndenge tosali awa. Bana Israël pesusu kaka ndenge wana banzembo bakoyemba banzembo museli banzembo pona fête banzembo museli pona so bazana ba programme na babeko na bango banzembo museli pona banzembo ma pe ndenge lokola biso chaque groupe azana invocation ya banzembo o bakoyembaka. Tata Nzambe abongisa biso nyonso tozana koeki tozana dirigeant jeteki fareki batata bapela ba mama na ba groupe nyonso bazana banzembo o bango bayembaka oyo so kopesa toyebi jake oyo koreki so toyebi so koreki yembi nzembo ni toyebi banzembo ya pona mama jeteki biso na banzembo ni so oyembaka dirigeant biso azana banzembo ni pendenge ko banzembo to koyi to so oyemba awa babina biso koyemba ezali ko bondela mbali mibale banzembo to na pona banzembo toleki na mibeko tata Nzambe apesi biso les 10 commandements. Les 10 commandements tolongoli mibeko moko te. Mibeko yango nde ezali nzela na biso ezali bilei na biso. Tata Nzambe ayebisaki na Moïse na Abraham pardon. Abraham tumbilanga mbeka asengi aboma ngombe ya mwasi ya 13 ans akata deux parties acha à côté asengi aboma susu na ntaba akati azwi susu meme ya mobile akati asali ndenge batindaki metanga comme pigeon aboye ko te lokola monenge bazalaki ja ba camarade amonaka ke koleka nango menzoka nde atosaki mibeko te pe ndenge lokola biso papa azali Nzambe soki bapia biso mibeko futo simba mibeko ndenge bapesi biso yango yo lobi ke atika na longoli na pona kokona longoli kaka moko isa nango problème te tango ozana 10 soko longoli 1 otikali na 0 donc mibeko tokoki kobebisa mibeko te
po ete mibeko yango nde ekosimbaka biso na ntango babi tosala eloko oyo po ete yango ekobongisela biso fu totosa mbala moko po ete nyonso ezali na cadre ya mibeko biso bakoloba na biso tokanga portable na yo po ete esone na ndako ya nzambe te me okovanda koyoka kala te portable eleli nyonso ezali kozanga kotosa mibeko mibeko eza nonga lokola eloko moko ya moke me tomona yango lokola kosakana mibeko eza nonga eloko moko ya moke bana Israel nakobelanga bowumbu tata nzambe ayebisi Abraham liboto nayo ekende bowumbu kaka mpona liloba kaka baloba ete ntango babi tinda banongi bakende kuna 12 bakende kotala esika mboka elaka na bozongi na bango basali 40 jours bazongi babi tata kuna touti tomoni bato baza kuna tala mbinga tala minene milai me biso tomoni tobimi lokola bato pamba tata nzambe asepeli nango te abi ndenge bosali ndenge wana nayoki mawa mingi olio kutu bokanisa bosepela kutu na nyonso nasali na bino me bosepeli nango te tata nzambe bino nde boza wana bino nyonso bokokufela wana bakufaki na zamba bango nyonso kaka 2 personnes mpano bakotaki Yosua na Caleb kaka bato mibale bakotaki mibeko ezaka lokola eloko moko ya moke linga moninga na yo tolingana tokoma eloko moko totika mabe me sokomona na mibeko tozokoka kosimba mibeko te biso na biso boyokani tozosala te mibeko yango nde ezali nzela yango nde ezosimba biso so totambola mibeko tokosepela mibeko tokoki kobwakisa mibeko te fu tozala makasi na mibeko po ete yango nde ezali nzela yango nde ekosimbaka biso ntango nyonso esika ezangi mibeko eza ya kokufa kompani ezangi mibeko kompani oyo ekosala malamu te lingomba ezangi mibeko lingomba wana ekozala malamu te me na ntango mibeko eza na esika okomona bato nyonso bokomonaki esengo ekozala kati na esika wana mpona mibeko toleki nakanisi totangaki na Jean 11 kuna tomoni bafarisien babengisi banganga nzambe ya minene mpona nini ndenge bamoni nkolo Yesu mosala azali kosala bango bazokoka su te nkolo Yesu azosala bamiracle ya minene alors bazokomprendre te me mutu oyo nini tokosala babengisi bato nyonso boya babengisi bato ya mayele banganga nzambe boya mpona nini me mutu oyo tala ndenge mosala azosala azokoderange biso bamisala biso osala azosala bamiracle bato nyonso bazalaki bamalade bazokende pa ya nkolo Yesu mpona kozwa batraitement mpona nini babongi yango bafarise basepela ete bami fu tosala tu toluka mpona nini tokangisa ye mpe ndenge lokola biso toye na papa Simoki Mbangu lelo ezali le 6 juin papa Simoki Mbangu abandaki mosala na ye le 6 avril 1921 na Nkamba ntango abandi misala papa Simoki Mbangu abandi kosekisa bato nyonso bamonaki soki ozala malade oke na Nkamba epa papa Simoki Mbangu kaka baninga na biso susu ya baprotestant bakatholike ntango bamoniki bato nyonso bazangi kozwa traitement epai papa Simoki Mbangu bahôpital ebele ekomaki vide babisika ebele ekomaki vide bato bazokende su te bato nyonso bazomata na Nkamba epai papa Simoki Mbangu alo epai nde epesaki bato kanda bato basepeli su te kaka baprotestant wana bango nde babandi obenga sika kotinda kofuda epai ya mese Morel na Nkamba na Mbanza Ngungu à l'époque ya Titisville bazokoma mikanda ya lokuta kokosela papa Simoki Mbangu makambo mutu oyo tala makambo azosala awa azoyebisa oto bato bati kofuta baimpo azovandisa bato ebele awa atoyebi te so bazoprepare nini bamakambo ebelebele kaka bazokosela papa Simoki Mbangu mpona ndenge papa Simoki Mbangu azosalisa bato po bato nyonso bakomaki soki moto abeli okeba po toke na Nkamba papa Simoki Mbangu bato nyonso bazangi kozwa traitement bazokende so na bahôpital te bahôpital ekomi vide
alo bato basepelaki te mikolo nyonso barapport ofunda papa Smingi Mbangu. Monsieur Morel koya ayaki na nkamba baya kotala na interprète na ye Lundoki bayaki na nkamba kote ya kotala misala papa Smingi Mbangu azosala. Bayaki basalaki jour bayaki na nkamba ezalaki le 11 mai 1921. Tamba komi na nkamba batali misala papa Smingi Mbangu azosala. Ayaki na yoka mutu azo contrôler ni batali bamoni bosani makamona mabete. Bazongi na bango. Tango bazongi batukaka wana kaka batukaka ba protestant ba catholique mais bamoni papa Smingi Mbangu mosala ko Yesu makasi basu yaka nkambe tondi na ba pèlerin bazo ko ba traitement batnyuso ko minga to kena nkambe pa papa Smingi Mbangu. Tango bamoni kaka susu esimbi kaka te babandi ko koma lisumi kanda ko tinda sumi kanda makasi ke mais mutu oso ko tika a mutu biso awa kozala passe pour tout ko suteme ndeni mini ko tika ka mutu. Mais c'est Morel mo continuer à bengier que sala tu okende suna nkamba ko bonga. Mais c'est Morel ba bonga maka na interprète na azu ba soda bayaki na nkamba. Mais papa Smingi Mbangu déjà la bonzambi na déjà amoni makambo ezoko ya paye papa Smingi Mbangu azwaki ba porte na ye mama papa Ndangi na papa Ndangi na mama Mikala bazalaki 4 o bakendaki kuna. Tango bakomi kuna na bato mosusu bakendaki na papa Smingi Mbangu ayebisi bango nde tozali boye makambo ezali koya basoda bazali koya na minduki donc baya kobundisa biso mais likambo moko na kosenga bino mutu moko azongisa eloko moko te, mutu moko azongisa te. Na ntango wana bazalaki wana bamonaka likolo efungami. Ntango likolo efungami bazomona nini? Bamoni fanfare ba ange bazobeta miziki. Ba ange ntango bazobeta miziki ntango bazobeta sikoyo bazalaki sorte lokola chaîne ya vélo bazomataka ezokitaka bazomata ezokita. Mama Mikala, mama Mbonga Thérèse bamoni basepeli bazoyoka miziki ezokobeta me bazomona ba ange bazobeta miziki. Tango basisi kolanda programme wana papa Smingi Mbangu abina bango tokende ayebisi bango ke tango ekoki ndenge tozobima basoda bakoya awa basoda bayaki na nkamba mpona kobundisa bakanga papa Smingi Mbangu. Mais mama Mbonga Thérèse tango babimika abina papa Smingi Mbangu bisengo nga na moni nga na lingi suna za mokili te malamu na kufa na nga kozwa ngai opesa nga nzela mpona kenda ngai po bisengo na moni no na sepeli po yoki miziki wana sepela nzoka ni bisengo za boy. Mais lokola tango ezalaki te papa Smingi Mbangu apesaki nzela te. Et pas une petite comme on a le dans la fanfare oyali fanfare céleste et outaki na likolo avant fanfare salama papa se balakisa déjà papa se balakisa déjà nyonso que le loyo tomoni le 6 juin ekoki pona biso ba musicien papa apesaki yango pona biso ba musicien fete ya le loyo. Ndenge tosukolanda programme na biso lelo sotali na nkamba ezali esengo envahissement oyo esalamaki na kati ya nkamba ntango basoda bayaki bayina baminduki basoda bakoti na kati ya nkamba bandi kobeta minduki. Mais minduki bozobeta ezokobamba te minduki wana ezokimaka mai so babeti minduki mai so babeti minduki mai basali to bayokanga papa Smingi Mbangu bayokanga ye na nzete moko ya safu. Tango bakangi na nzete wana ange ayekobima na nzete wana ange pa yeutaki bayebaki te mais ange abimi na nzete ayekolibere papa Smingi Mbangu. Nzete wana ezalaki pembeni na temple bakataki yango bapapa babomba nzete wana eza na kati ya ndako kuna bazozala soki mise esili
pa ba kuchanga na mise nzeto ne zona lidusu oyo pa ange melaka papa fumalonga Alexandre ba musicien nzeto oyo ange tanga bimaka pa ya ko libérer papa Simagimba. Donc mokola lelo il y a le 6 juin ndenge totali pe nkolo Yesu ndenge mokaka baye ko bungisa nkolo Yesu basaka bakanga epona nini misala ni akosala misala nkolo Yesu akosala bato ba osepela te bamona ki non fito kuluka to kanga epona nini bango bazwa moyen ba kosala misala na bango ndenge kola papa Simagimba misala ni akosala bato basepelaki te lelo oyo papa yango asengaka soki tokomi na le 6 juin bafanfare nyonso fo emata na nkamba mpona kosepelisa mokolo yango po te mokolo wana ezalaki mpasi bato bapanzani bato bamandi koyiba biloko na kati ya nkamba me lelo oyo soki tali lelo ekomi esengo mpe na nkamba oyo ekuta 600 000 personnes bazobeta misiki ntango so ekuta 10 fanfare ezotambola na kati ya nkambo mobimba mpo nini kozongisa esengo wana kozongisa esengo wana lekola lelo soki na nkambo ekuta esengo na esengo fanfare bapapa balobaki na ntango so tokomi na le 6 juin misiki ekobeta lisusu na bamboka te mais ifo ekobeta na nkamba bafanfare nyonso emataka na nkamba do awa ya misiki ekobeta te ifo ebeta na nkamba mpona kozongisa mokolo wana batala esengo ezalaka na kati na mokolo wana yango lelo mokwa lelo oyo eli mokolo bapesaki mpona biso na faki banda na biso batata na bana na biso na basi na biso yali mokolo na biso bapapa bapesa po ete tosepelisaka bandimi na mosala oyo tosalaka ya miziki. Donc so totali miziki ezali symbole moko munene na tango ponami ozali musicien oui ezali esengo me tosa po ete soko tosala na yo te ezali pasi po ete musicien aza ange musicien akofanda pemene ta nzambe musicien akofanda pemene bamikonzi bazali biso moko kaka nde bamusicien totosaka te po ete na kala papa Fumalonga aloba na biso musicien mpona kokufa ezali pasi biso toza na poche ya papa Fumalonga ye aza na poche ya papa Simagimba mais lelo so tali bamusicien bakomi kokufa mpo nini botosa eza nango te tokomaki na orgueil biso bamusicien biso toleki nyonso na valeur boye na boye na boye bamosusu bakomosala makambo bakosala te pour que les musiciens faut que tout ça pour tout ça mission belé tout ça que papa Fumalonga tant ça là qui papa Simagimba qui ngani mokumba muneno ba pesa biso est toujours ko tout ça yango tous ali ba gardien ya entrepôt papa Fumalonga bibi oza ba gardien entrepôt boga bo batla entrepôt ezalo ko bozalo ko ba kengeli ba centenaire et ce ko ça yango talelo mokolo na biso afaki lelo bamisien baza na bango te misa toka bomona ye ezali mpasi kozala musicien fo kotosa ndenge bapapa bazosengela kozala musicien eza te fier mpona kobeta na instrument mais non po biso nde tokosalaka evangelisation ya koende koteya bato ntango tobetaka miziki tozo koteya miziki oyo eza na makambo ebele fanfare tomonaka bamambo ebele basoki kosala yango te ezali sacré fanfare tomonaka ezali sacré ya lokola moto okufi okoki kobetele miziki wana soki otambolaki malamu te na ntango wana babi kozwa bashikote na ntango bozobetaka bainstrument wana yango na bamambo ebele balinga pete instrument ekende kote bipa na bango tokende obeta na bakatolike tosukelaki na libanda maître tokenda kuna tosukelaka na libanda tina nini mokonzi moko mosu akufa mokonzi wana papa alobi moto a grosse caisse fo betaka grosse caisse makasi grosse caisse wana ntango ozobeta makasi azwa bashikote donc makambo ezali bele batama fanfare
lelo fanfare biso tomona ka musique ka ndenge wana tozo dento ça mais izali ya kotosa po izali e utaka likolo avant musique ba nde utaka likolo mami kala ba mone wana miso mama mbonga Thérèse moni esengo ndenge wana mama bite ngana kuzasuna mokili po mokili sina batentation ebele ba kosa mbango longola na mokili mais ba pisa ke nzela te tita on est bon yango lokola mokola lelo ya le 6 juin ya le mokolo monene pour na biso ba musicien ya esengo mende toluka tostambola na solo na botosi po na mokolo wana tosepela tozala esika moko na bapapa ekozala esengo mais soki mokolo yango tokoki kozala esika moko te wana pasi tomonaka ya pamba souffle ya pamba opasuki monoko ya pamba ekozala soni nakanisi nakina mingi te tosisi bona kombo te mwa komoni mosantu ame Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain nécessaire, pardonne-nous les mal que nous avons commis, comme pardonne ceux qui ont fait du mal. Et ne nous soumis pas dans la tentation, mais du livre du mal, car c'est à toi appartient la reine, la roi, pour sanctifier notre Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Takimbangu katina mokili pasi Pasi atakimbangu katina mokili ebongwani lelo esengo ya pandimi maso likabo tozwi lelo mingi maso solite tango nini boko sosola pasi atakimbangu katina mokili ebongwani lelo esengo ya bandimi manso likabo tozwi lelo mingi maso solite oh bandimi tango nini boko sosola kemo likolo kimya se kimya ingela omokili kemo likolo kimya se kimya ingela omokili tosepela na likabo tozilelo tosepela tosepela na likabo tozilelo Nadia ebaki ete toko kiposwa kimya kombola bengaki ngai eloko pamba na mokili lelo mokili mobimbango mokingai Nadia ebaki ete tokoki kozwa kimia kombo babengaki ngai eloko pamba na mokili lelo mokili mobimba moki ngai sepela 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 sepela
sepela